Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Na kati ya makelemba butu, to botami na kata ba famille on oublie pas que on est de Bantu. Oh to kuti ba réclamation, to kuti ba kindoki, to kuti ba makelemba autant musu ba para, tant musu ba koko na biso, to ba centre na biso mutu ba sala yango. Spirituellement, il y a des choses qui se passent aussi. Ndenge to vivra ngobo na kibomoto. Et ndenge to sala likelemba na kibomoto. Ndebe na molimo ezara na ba makelemba kindoki o esalama na kata ba famille to botami, il y a des réalités spirituelles au biso to ignoraka. Aujourd'hui diable aluki ko kota esprit ya gisanfoutisme mais pas bana nzambe belé pour que alukate ko yeba et loko nini esala ke mabe banda ko répéter na vie nanga luka yeba makambo onazo mona na vie nanga uta wapi pe kosi nango eza nini nani oyo aza base ya ozanga kobota na yo nani aza base ya ozanga musala na yo nani aza base ya ba problème nyonso oyo yelaka yo pourquoi baze mezo longa yo kaka et na ba famille ebele o to bota meli tant musu ba parents na biso bazaka bandoki tant musu basala ba makelemba na bango ya butu ba mbongo na bango basimbaka ba sacrifiaka mabala batu et ba mbongo na bango basimbaka kibondoki na bango bazwaka tant musu mabota batu ba sacrifier. Voilà pourquoi aujourd'hui si lelo yozo bota te Bozale belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balanyo c'est chez Biso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko la bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Biso Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Ba ndekonyo subolanda biso partout na nzela ya chaîne na biso chez Biso TV. Zamba pambola bino. Na ndenge o se disposaki ya opesa litoi na yo pona Olanda. Message Oyo, c'est moi votre humble serviteur. Le prophète Nabi Ordan Gusenda. Et lorsque le Seigneur vous bénisse, avant toute photo commencer message na biso na ligne ozwa tant ya okangamisu na yo to sambela. Seigneur, nous te disons merci pour cette belle opportunité favorable. Merci pour nangolo na yo, merci na ndenge o simbagi mutema ndeko yo ya papa ya mama pour que balanda liloba na yo. Tika kimia no assister biso, message o ezala pona ko édifier. Pour nous orienter et pour nous même révolte spirituelle na vie à bateau bazolanda biso na kombo Yesu Kristo. Amen. Merci bien aimé dans le Seigneur. Nzambe apambola biso na ligno za l'attentif ya olandanga pendant quelques minutes ya olobela yo na thème o na yeto partager yango na likambo tali retourne oyo ebengami na lingala likelemba. En fait, bien aimé dans le Seigneur, il y a d'autres réalités où il est 44 ma vie na biso parfois to ignoraka yango. Parfois to beta yango pe kara, mais ça ka ba réalité au plus tard et ya kaka ko rattraper biso. Et voilà pourquoi na kati ya vie ya mwana nzambe et loko oyo eko sala mwana nzambe alonga ezaka lo sambo. Voilà pourquoi on dit celui qui est capable de prier est capable de tout. Et na yo la gisolo musute na yo la ksayo ko sambela mais na kati na yango na lignito fongola moi muke likambo etali likelemba. Et bien aimé dans le Seigneur na okende moi rapide likelemba na mukuse ezali sanga ya bato basangani pona kotia eloko o eza matériel soit mbongo pona kosunga mutu moko na lisanga o bato basangani. Et alors la bato bako sangana baza 5 bako za la 10 ba yokani ba pesani likanisi. Bobi to banda ochaka autant et na obango ba wanda ocha et banda osunga ba banda opesa ka mutu moko moko na date prescrit obango bakangi. Et voilà pourquoi bien aimé dans le Seigneur spirituellement il y a des choses qui se passent aussi ndenge to vivra ngobo na kibomoto et ndenge to sala likelemba na kibomoto
ndepe na molimo ezaka na ba makelemba kindoki o esalama na kata ba famille to botami. Il y a des réalités spirituelles au biso to ignoraka. Aujourd'hui diable aluki ko kota esprit ya gisanfoutisme mais pas bana nzambe belé pour que alukate ko yeba eloko nini esala ke mabe banda répéter na vie nanga eloko nini esala ke ba difficulté continuer eloko nini esala ke ba problème banda ko landa ngai. Or baloba adage mo na français, il n'y a plus de fumée sans feu. Milinge bimaka ya pamba te sans que moto ezala. Quelque part ce qui milinge zobima c'est que moto pesali. Problème moko te komaka na vie mutu sans que ezanga bisika yango euti. Bien aimé dans le Seigneur, na kati ya makelemba butu to botami na kata ba famille on oublie pas que on est de Bantu. Oh to kuti ba réclamation to kuti ba kindoki to kuti ba makelemba autant musu ba para tant musu ba koko na biso to ba centre na biso mutu ba sala yango. Oh lelo et comment réclamer ba vie na biso. Na kata li kelemba batu ba yoka na pour na tcha quelque chose pour na resungana. Mais na kata li kelemba et na yebi eloro moko. Eza na batu o ba koti sarate na li kelemba eza batu ba zara maboro makasi o ba linga refuta nyongote. Donc soki yo ba tsela ki na li kelemba yo pe na tourno fo ozongisa. Soki ba pesa ki o liagi mutali boso o pesa pe mutami balo o pesa pe mutami sato. Et spirituellement li kelemba pe le kandeng bana. Naza na posa o landanga trop bien. O remarquer to botami na ba famille mususu. Oyo tant musu ba para tant mususu ba koko na biso makambu basala yo yebite tant musu ba kota mama kelemba na bango ba sacrifier famille et tant ba sacrifier famille lelo biso to komi ko sibir ba réalité makambo ba koko na biso basala tant musu ba réalité makambo ba para na biso basala o bango basala yo yebite. Bien aimé dans le Seigneur, il faut faire très attention. Luka oyeba makambo onazo mona na vie na nge uta wapi pe kosi na ngo eza nini nani oyo aza base ya ozanga kobota na yo nani aza base ya ozanga musala na yo nani aza base ya ba problème nyonso oyo yelaka yo pourquoi bazie mezo longwa yo kaka pourquoi ba opération ba miom ezo kaka pa na yo pourquoi mibali bazoya bango nyonso ka ba okima yo pourquoi ba déception mais batu musuma ka mezo kende bien luko yeba nini oyo leka na kata famille na biso yo kana ebisa ka batu boya Romelo sala nyonso mais zonga ka pe na famille otuna na bimeli na famille nini na botami na famille nini quelles sont les réalités o eleka na ta famille nango yo botami ta muso avant yo il y a des réalités eleka o yo yebite lelo o komo sibiri yango lelo ba réalité on a rattrapé e komo bundisa vie na yo tozo bible tozo na mukanda de Rois chapitre 6 ah ba je expliquer biso place li kelemba e bandaki 2 Rois chapitre 6 verset 26 au kiti mwa muke ngana otanga ka verset 28 à 29 et le roi lui dit quand il on a totangi 2 Rois chapitre 6 verset 28 je lis au nom de Jésus et le roi lui dit quand elle répondit cette femme là m'a dit donnez ton fils nous le mangerons aujourd'hui et demain nous mangerons mon fils nous avons fait cuire mon fils et nous l'avons mangé. Et le jour suivant, je lui ai dit donnez ton fils et nous le mangerons. Mais elle a caché son fils. Amen, peuple ensemble. Talabisiali kelembe outa a mboka Samarie. Nzale kota ki makasi na kata mboka Samarie. Lokola nzale koti makasi. Bible lobi basi mi bale bayoka ni basa ali kelemba. Li kelemba ya mbongo te mais li kelemba ya kolia na bana. Pour te dire qu'il y a des réalités les gars na vie na biso yondo betra ngo kara yango moni bazwa molimo di sanfoutisme batia yo comment otala ka mabia basala nzambe ba aventurier nzoka il y a des réalités oh yo le la kata musuno betela batuli solo te quand musuno la raponia bien il faut melo langwa parce que des choses qui se passent dans ta vie on a besoin de prière on a besoin d'orientation belé et qu'est-ce qui était passé bana basomi balé ba yokani baseli kelemba ya mbongo te je dis bien ya batu moi le bike to yokana le roi nzale leki to zwa mwana nga lelo to liaye si ma lobi to zwa pe mwana na to seni to lié na kata likelemba nde basali bible le biba yo zwa mwana moko batumbi e bayitie tango bayitie balie nikole leki voici na ye abisendeko lokola si to lié mwana nga pesa pe mwana no to sani to liaye parce que ça likelemba nde to salaki aboyi ko pesa mwana na ye na likelemba Muninga lobi me yo to yokana ito lié nga pourquoi na tourna yo obombi
et n'engé pas les cas na ba famille na biso et na ba famille ebele auto bota meli tant musu ba parents na biso bazaka bandoki tant musu ba sala ba makelemba na bango ya butu ba mbongo na bango ba simbaka ba sacrifier ka mabala batu et ba mbongo na bango ba simbaka ki bondoki na bango ba zwaka tant musu mabota batu ba sacrifier. Voilà pourquoi aujourd'hui si lelo yozo botate combien de fois yozo ba zemi mezo longwa combien de fois ozo simba bana me bazo kufa parce que quelque part et un bateau bakota kali kelemba ils ont sacrifié toute la génération. Il y aura un peu ce témoignage. Na botami na famille yo tant musu so na rubia 5 ndoki na biso et cause la plus que tant musu ya famille na bino oya biso na benga famille na biso ndreza ki bomango nde ya kindoki. Et tu peux imaginer na botami na ta famille oyo kota bo tata kindokeza kota bo mama bo kibondokeza li kota bo mama na biso ko na biso mobala ndosa na sinel pour que azo promotion ya makasi baby ça il fallait sacrifier mabala nyoso bana na ye azu mabala nyoso ya bana na ye apesa on ali kelemba nde bayokanaki obibobo mabana ngate yango faites attention kolobaka te na vie ke biso to na ndoki na biso abatela la famille lukuta soki olia batute c'est que tant musu ba chance batu a sacrifier yango apesa on ali kelemba parce que li kelemba ezalaka te yozolia yo pe faut pesa. Et yango il faut faire aussi très attention longola langage oyo olobaka kutu parana nga abokola ngai alianga teta na zaka mwana muke sikonde arubomanga yokana yebiso adajo ya taba mwana bapesa ke na libala te tabo bapesa na libala fois komela longola na komela ka te mo pe bapesa na likelembeza gite il fallait komela ba comprendre que yonde faut kende turoyo yango ochaka sentiment na makambo te kobeta carotte pour un message s'il te plaît landanga pendant quelques minutes. Qu'est-ce qui était passé quand on a biso mobali na kata lupango na biso azwa mutu ya mwana kasi na ye akunda yango na porte lupango pona likelemba obiseke binobo bobo malisu bana ngate de retour il fallait pesa bana bibobo mabana te mais bozo mabana na bango nyonso atonga ndako munene na kata lupango famille na bumbu. Mais na chaque chambre akoma komba bana ya basi bango nyonso bana basi na chambre na ye na porte bacha kombo na ye oyo pe musu bache kombo na ye pe ayebisaka bango boye so ke libala mbala saka no te so asakani zonga na chambre no na tongela bino ndako et pe ba mama na biso nyonso bakenda mabala bazonga aka ya liboso akeli bala résistance mobali ya kufi yango faites attention bilo musu le na vie na yo okutani na mobala zakane na mbongo depuis bolingani ka bobandi projet libala mobali ya kweya mbongo mona na kalisute. Faites attention il faut l'amener la vie de près. Mama kulutu na biso liboso akenda libala zongi na chambre na ye yami balé akenda libala na lemba. Qu'est-ce qui était passé ba vandi bona mobali ya uti musala ye alambi biloko ayebisi ye biloko le lambi ngo biente eleki mungu ayebisi mbala ndo lamba sute ko bandalo na ndako yo koma olamba de baba sala ki mobala bimi ake musala na retour a kongola biloko nyoso ya ndako atiango na mutuka azongi liso na kata lupango na biso ya famille la nana likelemba ezo benda mutwa ata mutwa ki ake fwe bende kaka ezongi se liso na lupango famille mama na biso ndenge moko nga papa na biso fi Mario a cause ali kelemba auti angola ye na mbongo mais lokola famille ba mama biso bazaki na kata réclamation ali kelemba muto bala zate muto bima na kata lupango famille azate jusqu'à point que papa biso sala na eloko te na mbongo nyoso auta na angola résonance yo seria bana lunda ayana diamant mais asala eloko te tito yo se retrouver papa biso Mario na kata chambre ba mama na biso place ba koma kombo na ye na papa na maman na biso bana tola la place moko. Il faut faire très attention na maman molimo ko beta ngo karaté yango moni diable zo nga bando la kisako ka mabe basali nzambe po sambela te na na poso ko mabe basali nzambe te na ye pona te ya yo pour ça na pemena nzambe parce que nzamba na posa na yo ba réalité zo le kana vino yonde muto yebi pe mutema no yebi. Et deuxième problème ye elongwe koto ya bo maman na biso to ye koto bo papa biso et quand on a biso lisu ya mwasi ya sala li kelemba alia mwana batu nenga alia mwana batu créer problème balobi lokolo alia mwana batu biso to kosilisa bana no nyonso papa na biso babotama 9 batikali mibale 7 nyonso bapia bango na likelemba tant batikali mibale koko na se apasi alobi soki na bomi bana nga nyonso muto okundanga ozala te natika bana na kelia bakoko yoka place ba problème ezali bitumba ozo bunda parfait yango ya yote tant muso eza bakoko na bino mutu basala ngo tant muso eza ba makelemba kindoki bakoko na bino mutu bakota tant muso pe ba para na ko
on a biso 7 décidé obina olia lisuba na ngate po batikali mibale sur 9 on a lié 7 batikali ka mibale na kota siko na bakoko ayeko lia ya liboso bande ko bele ba koyebe Rachidi azaki na ngola bando koyembe pe na ba musicien ba lié deuxième personne batiaki na likelemba balia grand frère na ngai que son âme repose en paix. Il s'appelle le nom de manager Kiloua. Oh bah non, ça la théâtre pas sans souci. Et c'est mon grand frère propre et paix à son âme. Deuxième personne bah retient la ligue que le manager. On comprend ce que oyebi l'année marambo bien. Liwa grand frère nabi soit koufé là. Misune koufaka akomi baba après ayo koufa. Manager après akoufi même liwa. Monsieur Koufi a commis baba après ayo Koufa. Et dans la liste, il fallait pas passer à Batumi Satou. La troisième personne, c'était moi. Yango ezel lengimakas ko ebanza mena vie. Et ça c'est mon makas ko ebanza mena vie. Non le banolo musute, mais pour ça la bemé na nzambe, tu as des problèmes où ils ont une intervention nzambe. Troisième personne ba tia li kelembeza ngai. Bandeko. Babi mututo olia turu eza ordene nabi. Yaya na mona makambu ya osakanate. Babandanga attaque depuis na matadi na ke mission ya osela nzambe na lala na mona apparition ya koko na biso abinya lobi 7 fois to liaye na mona batu baye na ba machette e gata a pesa ordre bibo kate na mutu l'état ba beta machette na mutu na sutuki na bisi nzambe c'est pas vrai na bandi maladi depuis matadi Nabi na ovanda suna matadi te na ozonga. Yango na vie ko banga ndokité parce que celui qui est à toi est plus grand que celui qui est dans ce monde. Bandoki bana makasi te ko le kanzambe. Et ba succès famille no bazana makasi te ko le kanzambe. Enzamba na makasi ko le kabitumba na yo. Yango na poso lukande lo nyanzambe. Tango na yo zonga na Kishasa. J'ai parlé à mon père.
Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV oui malamu na mission na bino réponse à nos questions yande ko napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo.